الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Nous remercions d'abord Dieu, l'Éternel, celui qui a fait que nous soyons ici présents sur les ondes de cette chaîne, Canal Congo Télévision ainsi que le CKTV, pour vous donner des réponses à toutes les questions posées sur la communauté islamique. À tous les musulmans qui nous suivent, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Et à tous les chrétiens, Shalom. Je sais qu'en ce moment, il y a toute une panoplie d'émissions. Comme vous venez de nous accepter chez vous dans vos salons, nous devons vous remercier. Nous remercions aussi toute l'équipe technique, à la régie, les grands ingénieurs Mike et Audi à la caméra. Nous remercions également notre professeur, l'invité permanent, Imam Abdullah Hakim. Il est là une fois la semaine pour nous donner des réponses, des précisions, les réponses à toutes les questions que nous posons sur la religion islamique. Sans plus tarder, je donne la parole à l'imam. Il va d'abord vous saluer et puis vous donner la matière que nous avons traitée aujourd'hui. Imam, à vous la parole. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ayyuha mushahidin al-kiram. Wahiyakum bitahiyat. Ahli Jannah. Ala wahiya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ila masihiyin. Sabahul khair au masa'ul nur. Sima yakukumisa Allah subhanahu wa ta'ala ndenge za kosengela na biso to senge pa ya Allah atia kimia na ye na boboto na likolo ya prophète na biso ya suka Muhammad sallallahu alaihi wasallam to pesi ba auditeur nyonso oyo baza ko tala biso na canal kin o baza ba musulman mbote ya bata paradiso o tolobaka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu epaya ba Kristo nyonso soki matea oyo émission oyo batali yango na tongo nde to pesi bango bonjour soki pe bakotalaka yango na pokwa nde to pesi bango bonsoir inshallah matea lelo soit émission ya lelo soit maudo ya lelo émission zali bilingue balangi nyonso français anglais arabe ondeko albito panza na mokwa lelo ezali bon amour du prochain nde to komeka kokota na thème wana inshallah ndenge حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال والذي نفسي بيده لا تدخلوا جنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أفلا أدلكم على أمر إذا فعلتموهم تحببتم أفشوا السلام بينكم رواه مسلم kitabu ya iman nde hadith oyo ezon pa ya sahabi jalil Abi Hurairah radhiyallahu anhu nde alaki disciple ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam babengi papa ya azaki na banyawo ebele na kotambola epai na ye me kombo na islam ezali Abdurrahman bamsobengi Abdallah nde ye alobi na hadith o parmi ba disciple ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam oyo bazwaki ba hadith ebele pa ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam nde ezali yena katikati ya bato mibale ndenge aza koloba na hadith mususu soki eza na disciple moko ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam oyo akoki kolekanga na hadith peza la Amr ibn Ans nde akoki kolekanga na ba hadith pasi azaki koma ba hadith ya prophète ko bloquer mais Abi Hurairah radhiyallahu anhu ye abaneka ko bloquer ba hadith ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki bibliothèque oyo na katikati ya ummat ya Islam ndi alobi na hadith oyo prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi walazi nafsi biyadihi prophète azakolapa nafsi o molimo na ye ezana maboko na ye de singe na biso to ba awa ke milimo na biso nyoso ezana maboko ya Allah subhanahu wa ta'ala entre ba deux doigts ya Rahman asala kayango ndenge alingi. C'est pour cela de comme musulman il faut asenga pa ya nzambe sabata nzamba fixé na nzela ya simba na nzela surata mustaqima nde alobi na hadith oyo rasul alayhi salatu wasalam
la tadkhulu jannata hatta tukuminu. Prophète abi bokota ka paradis ya kembote hatta tukuminu jusqu'à ce que bokondima na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zalika ka yemoko Allah ndi asala mokili o yemoko Allah subhanahu wa ta'ala pe senge na yo obondela kaka Allah subhanahu wa ta'ala pe kondima ke Yesu Masiya azali prophète ya Nzambe non azali mwana ya Nzambe pe azali prophète ya Nzambe Nzambe atindaki pona bana Israël non pona ba Congolais non pona mokili mobimba nde moto wana pe a témoigné Muhammad sallallahu alaihi wasallam azali messager ya Nzambe ya solo nde moto wana nde rasul azakulba azakoma mokumin pe andimi mokolo suke zali iman bi yawmil akhir parce que bato belé na katikati ya mokili baza kosala masumu babosani ke mokolo suke zali or moto oyo azakondima mokolo ya suka ezali nde okomona kaye akobanga kosala makambutu ya péché ya mabe ana katikati ya mokili azakotala lobi mokolo oyo tokosekwa epai ya Allah subhanahu wa ta'ala nde wanze makonzi ya iman oyo esenge na tout musulman na tout moto azakondima na Nzambe abangaka mokolo ya suka nde rasul wala tadkhulu jannata nde bato nyonso na katikati ya mokili préoccupation ya bato ezali ni janna ezate lokola bato misusu préoccupation akoma président de la république akoma député akoma ministre akoma son fonctionnaire ya l'état te préoccupation oyo ezali mpona moto nyonso mokolo ya suka paradiso okokotaka paradis ou bien okokotaka te nde esenge na moto nyonso na katikati ya mokili aza préoccupé na makambo ya jana lokola émission oyo toza kosala awa boye eza ni ya politique ni ya makambo ya dunia mais ezobongisela dunia awa eza kobongisela politiki awa mpe eza kobongisela mokili awa mpe na mokolo ya suka mpe mokolo oyo ya odela mpe mokolo ya résultat ozonga mpe Allah subhanahu wa ta'ala nde moto wana aza koreve paradiso ya kimbo Allah subhanahu wa ta'ala nde Nzambe alobi ifa ozala mondimi sima yo okomi musulman parce que nde mondimi aza nde musulman mondimi oyo atémoigné ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah nde wana nde mondimi nde baoyo baza bandimi te toyokaka bango moko babengaka ngai nazali mokristo ngai nazali songolo pakala mais Yesu Masiya Jésus-Christ de Nazareth azalaki musulman ndenge batoma nyonso balekaki basambeleka Nzambe kaka moko basangisaki Nzambe neloko moko te Yesu Masiya pe aboyi na bato bapesa adoration ya Nzambe epai na ye nde Nzambe aza koloba na biso na katikati ya hadiso pa prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuminu hatta tahabu pe bokozalaka bacroyante bandimi ya solo hatta tahabu jusqu'à ce que tokolingana okozala na amour ya ndeko na yo kati ya nzoto na yo ndenge olingaka pe rasul a continué plus loin sur est-ce que nakoki kolakisa bino eloko moko te soki bosali yango ekepesaka bino paradis ya kembo nde rasul alobi na katikati ya hadis wana afshu salam bayinakum bopesanaka salam no bamusulman matondi nakanisi bootolanda ndenge mama otoba asi annonce teme na biso lelo ezali sokolandi na maloba bakino alelo tovanda kata mboka na biso elobeli ya bato est-ce que réellement toza na bolingo biso na biso ezali na biso est-ce que toza na bolingo moto mosusu azoba meme ke yo toteka mboka oyo bato nyonso tu baza na course akoki koganye vie asomba mituka asomba bandako est-ce que imam réellement na kati ya communauté nde tovandi biso na Kinshasa toza Kinshasa po bata province baza ba caractéristique na ba bizarre na bango mususu o eza na nini to vivre na Kinshasa est-ce que bolingo bato de bazali bolingo penda ya bolingo entre biso na biso bolingo yemoko mutu yemoko na est-ce que mutu yemoko milingi bolingo ezali nini ni buku Nzambe elobi nini ba vetali bolingo naam toza koloba awa boye sharia ta Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli makan wa kulli zaman législation Allah subhanahu wa ta'ala ekipara place te eza koloba sur toute l'humanité pina tanyoso sharia Allah subhanahu wa ta'ala eza kosala esalaka te na moment moko boye katani te sharia Allah subhanahu wa ta'ala nyonso ekolobela kaka mokili koya kokutanaka
bévénement tout ekoyaka ndenge nzambe asa apesa ba réponse na yango ndenge oza koloba amour bolingo est-ce ezali na katikati ya buku ya nzambe santo ndenge opozi question bo nzambe est-ce aza kotinda na biso toza na katikati ya boni oui Allah subhanahu wa ta'ala aza koba na kati ya aya surat Hujurat abeti sete bande 11 billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim innamal mu'minuna ikhwa nde ala beti sete na aya wana oyo tu na kati ya Qur'an Karim nzamba lobini innamal ya solo ekotikala pe kaka ndenge wana na langa arabe so bache inama babini la mawana mazad le kaf iyaka kocha eloko mususu te elobi kaka ndenge nzamba lobi ba mukumini ya solo pe abete lengo sete ba mukuminun ba pe sifati ya mibale tozana ba musulman tozabanani ba mukuminun to étape ya suka ba muhsinin po qaida zana katikati ya règle wana qaida zali kullu mu'min huwa al-muslim wa laysa kullu muslim huwa al-mu'min wa kullu muhsin huwa al-mu'min wa huwa muslim wa laysa bil aks principe moko lobi o tu azali mu'min croyant azali musulman musulman sote azali croyant o tu azali muhsin étape ya likolo ba muhsinin azali mu'min azali musulman mais o pa cause la mu'min nyosote akoma muhsin de awa ta on sabeti innamal mu'minuna azakulu ba mu'minuna nde bandeko o baza ba musulman étape na bango nanu ematite ba komba mu'minun nde tosa nde rappel que nzambe asunga bango bakoma na de wana innamal mu'minuna ikhwa ya solo le croyant baza ba frère ala nabi ndengwana soki totali siko na société ndengo lobi ezali ndengo wana te cela veut dire baza ba mu'minuna te ba peut-être ba musulman iman na bango na ekomi ka militina na etondi te ba acte ou baza ko poser na katikati ya société eza contraire na hadith ya prophète na verset al Qur'an Karim nde o ezali kaka rappel ba matisa foi na bango bakuma ba mukumini ndenge nzambe aza koloba wana ekozala malamu na bolingo wana ndenge oza koloba ya makambo ya ndenge tolobaka abo paseleki mateka mboka yango tokende ndenge oza kobana bababa toyokaka boye soki mutu avandi na libanda ya mboka te akoyeba valeur ya mboka oyo te mamo avant continuer limbisa moke mokolo na ngwa makolo na ngana Kinshasa naam o na kena mboka lokola Centrafrique mboka lokola Tchad to na frontière ya Soudan tango ba mundi islam aya wa voyageur imam naam je fais dans une parcelle dans une maison d'un imam naam qui n'est pas congolais naam tchadien naam je vous dis je prenais 3 repas naam matin à 6h30 naam à 12h et à 18h naam biso sokotali yo tamboki na mamboka bara est-ce que bizali na biso lelo na ba réalité msusu doto mona awa oto na ba fête yawa est-ce que tozo mériter yango ezali kaka mate profitaka na bato bazali bandimi onda zali mondimi ya solo nde nzambe katikata boko na santo des rappels ezala profit pour na bango o azali un simple musulman ata aye juma ata a télécharger des missions autres za ko sala mais rappel et au sala eloko mot po azali neka un simple musulman mais moto azali mokumini croyant ya solo chaque fois tant ayo ka rappel et profitaka ene eloko mona katikati na yango de hadith autres oti kolba abo de rasul apesi na suka nango ba asbab ba cause oye ko tina ke non ngana otolingana cause one ya mahaba ya l'amour nde lona katikati ya mboka na biso l'amour du prochain elongwe moto musalingi atikala yemoko na Congo nde ba musu balingi yemo balongwa atikala ka yemoko azwa biloko nyonso ya Congo bisengo nyonso yemoko azaka bien ba musu baza bata pasi nde l'amour wana si elongwe nde à partir ya afshu salam ata pa pesa voisin na yo azan non musulman pour pesa bonjour c'est un problème mais le problème na kisasa voisin nata pembe na mo pande ngoti kolbana buta good morning c'est un problème na kisasa
peut-être otana balang na biso botaba nzaweni eza pasi mutu alongoli amour na afshu salam de rasoabi afshu salam bopesa na salutation oyo bato ya paradiso assalam soki bazali musulman mbote ya pamba afshu salam azali so lamuka na tongo babenge ata ya Musa assalamu alaikum wa rahmatullah biso to ba imam na ndongo ti kolba abu soki na vu assalam cela veut dire mutu ngai bisanga pasi na ye imam asengela nga duwa eto mona katisa kisasa assalam de echa bolingo musu ya naam na bandeko mususu bali bisanga bandeko wana na otanga teze kolo mususu soko pesi salam amoni peut-être oyo kemande panaye nyoso wana nde eza comme si wana ezali ne croyant musulman wana ezali croyant kosenga ezate na katikati ya islam kosenga senga mais musulman solo ayebi ke nderono musulman soko aye ifa pesa ne rasul alayhi salatu wassalam na hadith mususu ayu batune rasul alayhi salatu wassalam ayu islam le khair esengo ya islam ezani prophète abisin tout imu ta'ama wa taqa salam ala man arafta wa ma lam ta'rif kitabu ya Tirmizi ni kitabu ya Ibn Nasahib hadisi sahih wa sahih Albani rahimahullah rasul alayhi salatu wasallam kati hadisi huyu baba suila batuna ki rasul alayhi salatu wasallam ndio tunakatika tesembo esengo ya islam ayu islam le khair esengo ya islam biso to ba musulman ozana est au nord sud ouest tout ozana européen ouest africain tout to ba musulman ayu islam le khair esengo so islam ezanini sola imam zo stawu ou muso za okima malgré le mikolo corona eye il faut avoir distance pour respecter les gestes barrières mais ce corona peut longwe soit avant corona eya au moins muso za mondele azokima ko kanisa le corona moto moindo ndimona ezate na katikati zo mahaba ezate ndi rasul a pesi réponse tout est molota ama de vraie ambiance vrai amour ya islam bopesa na bile ya kolia toti mokolo ya idi awano ba musulmane sobali omamuni mususu akina biloko ebele eza na katikati ya frigo o babe tout emolo to pesa na to ama yobe otambola na ba Centrafrique otambola na ba Soudan ndi baloko pesa biloko ya kolia biso to tangi chaque tongo midi pourquoi tuza kolia bourse ya kitoko prime ya kitoko classe ya makambutu ya kitoko nde rasoabi tout imuto ama lelo repas et comme lelo lix na mitema ya ba congolais mosunya ngombe komi problème mosunya taba problème eloko oyo ko peut-être soko akena toilette qui pas bimisa ba paquet pour ebima pour amisa paquet pour ebima mais pour apesa yango mutu nde kone misima ye azwa bolamu khair nde elongwe pa ya bato lelo khair wa islam ezate boko vana na mutu bo solola tokeli apa na biso ezate mawa nde yango na rasul alayhi salatu wassalam nde alakisa ki biso hadith oyo esengo ya islam tout emul ta'am lelo ba organisme internationaux tout ya minene ba donateur ebele ba musulman okota na OMS ba UNICEF pon ba ebi parler ya hadith o tout emul ta'am rasul ke plus loin wa takara assalama bo pesa na ka salamu alaikum na moto oyo yebi na oyo yebite pesa salam soki aza musulman matundi imam la sur na kati olimbisa muke wana na zuku de ma pays à l'extérieur du pays ma pays limitrophe mais soki ok moi j'avais effectué un voyage na Bumba il faut faire la accueil naam tant balobi voyager naam na lobi na Bumba soko kenzile ya Losemba tiba ya Mandika à peu près 8 mosquées accueil combien ota la ndenge
tu wana bazali ko ba valeur ya ndeko na bango babenga ndeko na bango. Moi je suis pas originaire de là, mais il faut être accueil. Maya moto ka o bati hôtel de Sokola. Combien de repas? Pourquoi biso eloko wana kaka kelo ko lia batu ba pesi yango valeur mingi. Mais où tu as ma comportement wa? Donc moi qui rappelle ya Allah subhanahu wa ta'ala ndé zoko ba chaque fois tu as un problème sérieux ya ba aima na kati ya mboka na biso. Ba rappel oyo go sala ke non musulman pona foi na emata. Tazo mwa iman onde lo. Walazi nafsi biyadi la tadkhulu jannata hatta tukuminu. Foi. La foi ndé les gens malades pas ya bato. Soko moto a perdre déjà. Foi na pas Allah subhanahu c'est le ngwe akumi pa ya ba démon pour démon de ko pesa ba charte wana so muto e pa na yo a o pesa kaka 1000 francs mais uti musika yo mbongo ebele yango oya bata malamu ba ndeko na pesa 1000 francs opo mbongo na nga ya malamu omoni o ebele o ya salité ndimo mbongo ebele ya batu mususu ndi aza ko boya ko pesa yango pa ya batu mususu mais moto bon on est allé halal ils est très bien repas na ezali très bien andimi na Allah pena mokola suka ifa abima na apesa na kabile ya kolia et surtout yom isnen mokol obat basana karem na yom khamis obat basana suna suyam ba masaji de bele po omona moto ayata na mapa ayata na sukali apesa ba musulman ba fongola un problème ndam ce que tu tiens en pratique to saleli yango okomonaka mitema na biso ekoma na amour pe to kolingana esengo islam de kuyaka de rasul alayhi salatu wassalam akesuna hadith uzati ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hadith ya mutuya salatu wassalam azakoloba lawana nafli kamal iman ezate mutuanza mundimité de olobi question abo mutuana aza mundimi mais imani naye eza ba 10% niti ba congolais ba 2% ba 3% mususu ko naje ba 1% musuku to etika na imani ya la ilaha illa Allah sope asala pe shirki là il essaie le moti quelqu'un l'olemo ndi e commis un problème sérieux na motema na tozo mone musulman o asa dima na islam ezana ba biloko o ba ben nawaqid l'islam to ko yakanango o ebimisaka moto na islam nde be na kati kisasa so na kati ya Congo basi ba bima na kati ya islam mais bango ba yebite mak ya ba ilmu mak de matière ya ko yebisa na batu wana inshallah soki nzambe akosunga kabiso akopesa kabiso possibilité toza koleka a poto lingi bande kona biso toza na amour na bango ke mokola suka tokuta na paradiso ya kembo nde rasul alayhi salatu wasalam la yukumin basi likatea eza mateya bazali bandimi ya 100% te ma ba imani na bango ya muke o baza ko ba intérêt privé yesoko ali atondi nde atali batu o rasul alayhi salatu wasalam ndongo bali makama musuni akati musuni ekene pa Abubakar Abubakar ekene pa Umar ekene pa Ali mon poteli voisin ezongi pa rasul alayhi salatu wassalam mais le soko ba pesi ya Musa $100 alhamdulillah nzamba yambi duwa na ngai akota te voisin na ye o bazana ye pembeni abidi lo penza na singaki rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adwa le mustajab ala pesio o tala nzinga o zana bango ndi rasul alayhi salatu wasallam la yukuminu nan okomi croyante ya kamil bi iman hatta wana tufidu le raya de imani tuza koluka iman tokoyaka nanga basija iman hatta yuhibba ti okolingaka nani ndeko na yo linga salaire à combien ya Musa yo linga salaire à combien ya 5000 francs congolais de salaire pesa 5000 francs congolais asa na oni afuti ndako selino yo kolinga salaire wana hatta yuhibba li akhihi ma grand commerçant baza musulman
ba pesa ta espace de foot ato le kana radio ti ata na chaîne ba foot to foot muta un mois boleka ko pesa sango ya Allah pourquoi pas ina te to baga ata un mois ya pamba nde hatta yuhibba li akhihi ndenge yo olingaka nafs na yo molimo na yo olingila ngo pende kona lelo ki chassa le ba chaîne na biso ebele phénomène o to bi koluna ka o na babunda est-ce que ndeko nini akolinga moto nini akolinga ba kata ye ba bete machette ndeko nini akolinga moto mota akolinga yango na akolinga ba violer ser na ye ba violer ndeko ne ya mwasi moto mota akolinga mais lingela yo pe ko sala pa ndeko musu ya basi hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi oyo linga ka nafsi na yo lingela yango pe bato wa shari mabe o ya shirki to lingi yango tina nafsi na biso pe to lingeli yango pete pa bandeko na biso baza katikati ya shiriki imam namoni mama Claudia Nzita na papa Shadari na lianganda soma na bazoti na message balobi ete makamba libala entre ba to ma peli kam na bi kitoko la session na est-ce que prochainement to ko ba libala ba musulman pe be bazo show mais nam ata ma chrétien muke avant de la session la semaine prochaine bon bande ko na biso ya basi bakanisa ka litoi nde ba phénomène litoi ka mobali facha mwasi litoi te mwasi pe ko cha mobali litoi mwasi ya biso mobali bwana kinga ngana linga kayo ba ka soni te na islam yo to ba enseignement wana le comité na kata mboka oyo bango bakanisi ka mwasi il faut mobande amona yi ndi baza ko vana pe belé baza ko tula ko mobali aza ko yati surtout les musulmans le comme plus grave moi la musulmane que chrétien et ko bala musulman on a islam ezalité ko sala makate na islam contre charia Allah subhanahu wa ta'ala musulman de ako bala des chrétiens musulmans pour mais yo peut proposer na serna yo peut someone qui non serna yo mais attends ngai ba on socio bala ba de sabasi basi bala déjà basala attends otala ratezate no awande yango wana pe makambu oyo tango ya libala wana de ko moi ala droit ya bwana kingani na sepeli na yo pe ifasa la istikhara ya wosenga pa Allah subhanahu wa ta'ala mobali tu ya koyaka epai na ye pona kreche mukendo ozako ba abu ba pesi mahari o leza ko ba na katikati mboka na biso mahari biso benga na katikati din mahari na sharia mais o wazo benga dot ezaka nanu ya nani dot za ya nani omoni islam za kitoko basaki mwasi zuluma de islam epesi mwasi droit na ye dot eza ya mwasi ezaka no côté eza ya tatate ya mamate basenga pa ya mobasenga mobali na ye o ye alingi nde na katikati islam eza ndenge wana boba imam prochainement to conseiller modèle fait pour lelo donc to pesika ka lo sako na bande ko nyoso o bala ko soutenir dans o yekende liboso surtout to bossa na te vraiment ya sise salam ya trop na Basile Rama na ba chama nyoso ibele o bala ko soutenir dans oyo soki ka comme Allah subhanahu wa ta'ala khato berer ezako te pe na ngane pa satana maja kimia kati ya mboka na biso acha kimia pa bato bazo kamba biso bakamba biso na ndenge ya malam so nzamba assiste bango te bakamba biso na ndenge ya mabe to singe pa ya nzambe kimia terepa na yinda pesa biso kimia acha salam epai ya ba musulmanyos nakati boyoki ndenge mama nyati alhamdulillah rabbil alamin to komina suka na moni papa marodi bazo ningana babida komina suka émission na ko pesa matoni na batu tout bazo ko soutenir bazo ko landa biso na pour l'émission bazo ebele moya ko pesa liste zalité mais na ko remercier ba konzi ya ACPDEC bo ka pe pesa ba livre ba ndana ba demande belé ya bato pona ba livre bo sunga pona ba livre na ko bosa na te ndeko nanga Moussa na Mayubu na avenue du commerce wana batu wana penda za vraiment batu nanga penda ba soutenir l'émission na bosa n'était maman Claudia Nzita na papa Shadare beaucoup de tout soutenir puis la grande dame maman na biso avec beaucoup de respect tout le souhaiter tout kutana na to solola pona makambo ya tali souci ya émission na ba projet musu to na maman Bazaïba, excellente excellence maman ministre vice-premier ministre de l'environnement maman
bazaiba pe na kosenge matondi mingi na kosenga pe matondi na bakambi nyonso tu ya chaîne oyo na équipe technique oyo ezoko accompagner biso mais na auto papa Mike na Rodi mamiyemoka Abdulakim oyo azolemba te azoya kopesa matière ya ofele cours ya université ya ofele bafutaka minerval te. Merci na kanisi nde tokutani na poste ya sima à tous les musulmans, je dirais tout simplement assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, et à tous les chrétiens shalom. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.